Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la bonjour la vidéo nangai. Et zanga wabino coach face na encore et toujours moi namboka. Kanenge tolbaka. Avant tout, les qui papa na première position. Et le reste, ça viendra après. Tous les katotika papa na bisika na ye ngobami et to e banini oyo coach face na memeli babone na epe banana na tomona. Merci Nzambe na koyoka de Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Merci de nous avoir accordé ce souffle divin papa. Topesi merci na pema na taloza ko accorder biso butulu kola moi to futela ka yombongo te to futela ka ngombongo te to virela ka ta centimité mais na ma pengo noza ko continuer ko accorder biso pema na talo topesi merci mingi batiki biso babenga milolo bibembe to leki bango ne loko te za obele mokano ko kisami na bomo ya bande ko pe ma noza ko continuer ko demeurer likolo na biso yango te ko zongisela merci na pema na talo na bonté na yo na protection na oza ko protéger bo moyen nga ndako na bana na nga libota na nga pe bo moyen babonné na nga pense à travers le monde entier yango to ko zongi sur matondi pe to tiki si je na biso na tongo na lo maboko no tika ite nyonso ko mala mona kwa coach Fez a déjà programmé pe planifié na et qui t'a la mitema bande ko sala misana ngo to telemeli nyonso ya monguna satana kati na page ya coach Fez na monguna za nisika ko se pénétrer to écraser misana ba mona kombo no le Dieu tout puissant na bombi ba différents vidéos na na sina makila na mona no Christ na kombo na Yesu Masia. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille. J'espère que vous allez bien. Il fait tellement chaud chez nous. Aujourd'hui, c'est 40 degrés à Bruxelles. Franchement, on est en désert. C'est du soleil de ouf. Tout ça, kalelo, maï, comme là. Parce qu'il m'a conseillé qu'il va bobi ma penza, parce que moi, tu risques même de couler ma kila na solo. Fait toujours revendre dans l'anda, on appelle ça mari, qu'on kanga ba fenêtre, parce que boyer, moi, ils ont frappé dans ma balcon. En tout cas, c'est horrible. Vraiment, merci beaucoup en espérant que vous aussi, pareil, vous allez bien, vous portez à merveille. Nga aussi, na côté Nangape, ça va. En tout cas, quand vous abonnez-vous massivement. La 4 page à moi, Mboka. Apanjo Kwetu ici, c'est chez nous. À Ondepanabiso. Quand abonnez-vous massivement. Likez, commentez, partagez. Taguez dans le coach Fezinate. Baya, bayoka toujours ma sola qui toko. Ici, il y a toujours à boire et à manger. Ça ne manque jamais à boire et à manger. En tout cas, boya, bokota, bo apprendre, bozoa, ya ibele. Merci na moi nanga répondre qui moi nanga moko ebisenga lobi coach Fez nous a outia ba vidéo ibele, toza ko s'embrouiller. Mais non ma chérie, ici c'est comme si tu es dans une école. Tu peux pas dire à un professeur que tu peux t'arrêter dans telle leçon. Non. Yonde Luka organiser planification na yo. Moi, je dois continuer à travailler parce que YouTube, c'est comme ça. Dès que tu nourris ta page, et ma bonne bazakoya, et ma campesa kotambola. Alors, je ne vais pas m'arrêter là pour y avoir besoin d'apprendre. Non, c'est à toi de voir ta disponibilité. Et vraiment, merci beaucoup à ma fille que tu avais répondu à ta sœur. Vraiment, YouTube est ça. Ici, moi, je travaille, je suis dans mon travail. Alors, je dois travailler, bosser pour que ma page soit nourrie. J'espère que vous comprenez, vous comprenez qui nous doit répondre. Merci beaucoup. Alors, les lots coach Fez na asa ko invité bana na eba ndeko na eba fiole na oyo nyoso abengami na kombo ya femme seule, des femmes battantes baso ba boko la base na bango moko basio makambo simba kite aboyi na ya perdre vie na ye to a perdre éducation ya bana na ye. En tout cas, lelo na invité bino boya na première rang. Tout ça, on a besoin de se na bino. Pe bino ba homme sous besoin de se conduire na berrer. Bozo mi benga pe ba femme seule mais bozo tambola na kati na ignorance. Maye les ana mbinga mbinga. Na invité pe bino boya bozo pesa méthode pour na ko lakisa bino ke moi si tango moni déjà ke koto e simba kite luko se positionner ozo mayele na bibwele otie na mokili soki o bateli bango te muto ko bateli na bango te na monde ya le 21e siècle to ki okota na 22e siècle a osakani ba écraser yo. En tout cas ma ezate pitié zalate. Alors na invité bino boya to solo la en tant que coach na zawa na pona bino naza kolingana coacher bana basi na ndenge ya solo bana basi ebele to tamona na kati na ignorance to zeba sous valeur na bisoté. Ma chérie, je t'invite première rang, vanda wana en tant que femme seule. Moi, je suis beaucoup la cabane na moko soutien mobile ezalakate à part kato kutana na mboko ya poto mundela za ko sunga biso na lobaka toujours nzambe abakisela mindele encore mikolo na mikolo parce que na ba mboka na biso ma ezalate sans mindele na mboka oyo to ko s'en sortir te. Ozo comprendre? Voilà. Alors na bengi bino boya to solola.
Le loco tu fais na sur na bande ko no ba bengi ba femme seule. Maman, femme seule a moi yo a sala ka sentiment. Maman tant que ça déjà na ban aussi au boti ban otangisi makila o mi finalement yo moko maman te tata te côté. Maman, o mi bengi femme seule simba kité parce que li ba les a fin du monde été. Parce que si ça ne marche pas ma chérie, toko kabwana ndenge a pété pour l'éducation bana nga. Nga côté ba pasteur ba lobaka oh libala attention ki mobala za mabe kanga mutema jamais na kanga mutema te. So mutaza mabe azama be na kene na kufa pona yo ki pasteur alobi jamais so ke simbite to kabwana pona venir futur bana na nga pe pona bien na nga pona boko la bana na nga na mboko soko zate mobala za irresponsable ba zo bana no ba classer bango ba famille d'accueil o botela ki mokilité ma chérie o mi bengi femme seule ya ko vando zo ya matea bande ko bana ba se belé to comme ça la sentiment ba se belé to comme ka basi to ko mi pesa ba priorité na biso comme posa nzoto yonga ngana na tuna bosi bo mona mampuye bo mamwasi mampuye bo mamutu mais ba se belé lo oza femme seule li ba le simba kité o se retrouver na bana 2 bana 3 bana 4 maman zo 5 saka mayelete mobala zo ya ko beto tatami na miso bana na yo mobala zo ya na ndako na komi ko diriger ona bana me pesa kata centimètre yo koma noka mutu abikumbela kumbelo ko mo pepe akaine zo le kana mokili o koma ko ndimo se permettre bana na oba lata kitoko te bilamba ba wendi ba lundi na ba mardi ba wendi a sarcelle wana bana no ba lata mabiloko abi ezanga tina okota kuta ta magazete ba sergent major eza ba CA eza ba Zara eza ba HM ba biloko mana kusomba bien ça yo sombe la bana te kana ba wenja ba sarcelle ba wenja ba lundi na ba mardi place oke na osombe ya bana bilamba pona nini mobala lata versation ma chérie na invité yo yaka Vanda il fait bongo na we tourner lelo il faut y ba valeur non parce que bana wana nzamba peso ya bango pamba te ozo comprendre o kon négliger bana no te pona sentiment personnel la vie na yo maman moi so déjà c'est abota longola sentiment na vie moi so abota ça la kamuto intérêt bozo comprendre nzambe kutu pesa kana intérêt pa na biso nzambe tango za ko belela nzambe pesa nga libala pesa nga mwana pesio mwana intérêt nzambe pa les merci aux ongisila boye ba ngote nzambe pas en intérêt na biso ah oui yo senga exaucer yo pe fo zongisila boye ba kate intérêt nzambe za merci au kozongisila alors pareil aussi ayo moi sur déjà li ba laisser kufa et simbité otika na bana mama mobali tout akobenga mapembe na oyeba ko za moi c'est intérêt ozota l'intérêt na yo na bana na yo tika ba sentiment moi so ami bengi femme c'est le longola sentiment la vie na yo maman t'as plus rien à foutre avec les sentiments. Au commence qu'on dit que la vie na yo, na vie à banana en priorité d'abord c'est la vie de tes enfants. Parce que ceux qui ont eu sentiment m'empouille au tiède bosso. Moi si ba beta yo. Moi si ako sombe la kami bali ba kaleso na ba sapato. Mais banana mo bala taka ba basket ba 20 €, ba basket ba 15 € maximum et 50 €. Bana ba koma complexé ko mona ka baninga ba lata ba sapato abi bana ba koma ko kina ko nyata ka ba chaussure baninga pour nini yo mama sombe la bangote. Bana ba koma ka ko mona ba chaussure kitoko na ba site internet neti bano ya poto ba ibi na ngoma mbebele mais yo mama mundele afuta ka mwana wana mais yo mama okoma mbongo abana obote na no bango nde ba mibali no lesa bango na bengi bino boya na première baninga basi parce que trop c'est trop basi belé boza ko sambrier na ba mbeya mibali ba gigolo ba komisa ba pupulu na bango milai na komela ka ba kisi pona ko kotisa kana ba Jessica basi boya toza ko solo la mama na omela mai pardon mes amours mibale belé lo balingi suko salate ba komaka mipiko kasuka ba nzoi ba bimisa miel mibali balingi na bango suma ba ko salate mibalo bazo sala ba responsable ba amokie beaucoup na présent na jeune garçon à 38 ans 37 ans 35 ans 40 ans azo sala mama kumisa nzambe mobali openza apeso valeur mobali openza za ko kende ko bosser bibi na tongo azongi aye na fin du mois mbongo apeso fiche de paye mama mbongo koti na compte na auto compte mabe mobali memeli yango mama kumisa nzambe lobela nzambe merci na beti bakuna zero mais yondo koma mbongo abana soki le premier de 10 okoma ko ba chérie tu voulais alors quelle chaussure mais bana na omo kota chaussure à 100 € ezala kana kati ya dressing ba chaussure na bangote
Mais mon bal a zola ta chaussure à 1000 euros. Au comment qu'on compte à mal que les bagnos sont là, ni les mampouilles, de quoi moi si. Bana basi beaucoup maka bato sentiment. Pour nini na ko traverser hiver na yé. Pour azana lo bombolo ya lielo qu'on a si à makolo. Mama, mi bali ba comment okende Congo ba wela bango ba kisi ya bokoko nzote za la kaya kotel ma yepo ba kontaka basi. Moi ça ko sombele chemise za, moi ça ko sombele caleçon za, moi ça ko so mobali moko azo travailler na nzoto basi ata 20. Bino boye ba te rapport sexuel les arameli moi. Bozo kabola molimo. Oya ye koti epa na yo ya ye epa na yo. Boye ba kate bandeko. Botika makamba buso ba biso basi o oyebi ki oza femme seule. Mama na bana batela bana na yo tiama. Pardon. Tia ma bolongo na senza ma kopeso mobala malamu. Soki kune simba kite, ta musu koto eko simba. Soki kune simba kite ma chérie ba ki koto eko simba. Mais a intel konto za moi sa maele. Ba se bele bo koma na bino kaka bambe ambea. Ba se bi sombela mi bali biloko mama. Yo mbula ni mobala na ko sombelo yiloko akoti peza na magasin a sombelo yiloko. Mais ka yondo sombela te ta même pas la honte ma chérie. Oyo kango sonite. Mobala na jour n'ata paquet à maya memela ba no ata ba jiba leka e ba yaourt yo bana ba mela asala ngote yondo lambela ki ba fufu mine na zo kata ba fufu ba zo ka modero ya théâtre ba yo kana bango pe sonite après ke ko melela yo ba whisky na ba kisi na bango ba koko wana yo saka kuna mwasi ba sentiment ewa mama ewa ngoti wapi ozo beta ngolo loza na 40 ans 35 ans 38 ans ozo kanisa venir na o bana na baza kokola na ba blessure intérieure na kati ya mitema oza ko lesa bango ka biloko produit blanc bana ba melaka ba kola ba melaka coca cola ya kokate bana ba melaka ba fanta wana ya produit blanc fanta yango moko bana ba melate et ça coûte combien na Carrefour na Deleuze na Colorite. Ça coûte combien dans le supermarché à minene? Mais au comment quand le supermarché à miki na biloko ma longue zalakate ya ngondo comment ko lesa kabana poyo sombe la kamibali bilamba maman ozata na solité ma chérie fungola miso maman moi so ami bengi femme seule moi so aboko la ka mwana yemoko azalaka moi si intérêt moi si azo tant l'intérêt ya bana na ye moi so azo tant l'intérêt na ye papa soko za nelo ko contribuer na ndaku na ngate na vie na ngate alors foutez-moi la paix. Tango yebi kozano irresponsable na ndaku na ngai fait responsable ndakota bozala kana munoko kolobela bango te baninga na nga basi mibali bakoma ko sakana na bana basi mibali bakoma ko sakana na bana basi mama omoni na vie soki omoko mi pesi valeur te muto pio valeur asati muto ko peso valeur na sia moya asati atana ba camarade na respect toi pour ba pio respect ba secret avino mususu loba musuko loba te on a une obligation de koloba vina parce que ata bato ozoza na bango mitema na bango te soki oza na récite na maboko to yo makambo zo simba bia ta ndenge oza femme seule lukaka ko bomba kama kambuno pa baninga nao parce que le cœur de l'homme tomi bana te ozo comprendre ba misusu balingaka atango ya za ko zwa to bekela bango maboko tango moninga zui ekomi ya bakanda bakoma ko lala na sia pongi miso kangama bango te mais o benge ta copine fais très attention à mokili ozo comprendre maman moi na moi si okokate kolobela mobali moko boy non surtout soki osokotisi maboko basi bakoma na bizaleri azolinga mobali eloko liboso ko plonger liboso mobali ya simba soki bubulwa mobali za mulai soki bubulwa mobali za munene soki kaka missionné se fixé na bubulwa mobali amone za munene esili papa okolia no basemulo ofele papa okolia na ya ofele akosombela o babilamba ofele e bongo bana na omwana mama obotela ki bango mokili yango bazo botola kabino bana wa basi bozo kata sonité maman oza jeune fille ba obotolo bana olanda ka sentiment nzoto mwasi abota déjà omi bengi maman mwasi aza na sentiment te ozo comprendre mwasi abota comme femme seule ce qui simbité azalaka mwasi intérêt ma classe ko banda loti lobi intérêt nanga isa po bana nanga bazala bien est-ce que mo bala na capable de même rentrer scolaire à bana 4 loi ta 600 700 euros à pia yo pour na rentrer scolaire à bana na lo ba penza bravo na mibalo ba kipaka baso okuti na bana na ye en tout cas nzambe nanga pambola bino bisika bozaba papa nanga longue vie à vous o ka penza 100 ans na tombeli bino boza mukie na sena moi oyo mibalo okuti mwasi na bana na ye oye obakisi tamusa ta moko na vie ya mwana mwasi wana mais ozo zwa bana na charge de quoi yonde papa na bango propre
Mais bino basi on a mi bala bongo kolingete. Kaka ba mbeo batia ba lokito eloko na sia ba pantalon na bango yo lobi nga na zui mobali nga mobali opeza ko lekisa nga hiver basi ya mampuya na invité bino boya mama longola ba sentiment na vie na yo mama ozana bana tala venir a bana na yo moi si déjà assez bota ba le simba kite ya liboso mama yeba ke na est simba kite na ouest tant sous na nord ko simba. Alors concentre-toi. Zala moi c'est ma bonne délit. Zala moi se respectaka. Bongi sa banana yo. Ngana lobaka ngai. So lingo touchenga. Yaka tokuta no na bana nga. Tokuta na ndena bana. Parce que ngana bana na sai sa ba jeter. Moi sinde yo wana. Luka ebokuta na ndena bana. Oso comprendre. Mais basi a majorité lelo na poto. Basi a poto e belle. Okomona mama olata kitoko bana balata mabe makasi. Fongola congélateur kuna okutaka ba mipandi ya batuare wana oya 2,50 de tonda nela bana ba produit bloc banda na maiti na boisson bana bakinaka komela ba fanta na ba fete ya batu bokata sonite mais obimaka na jomoko wasi apakola choko ngba jomoko asi atia tentire na mutu ngba jomoko alinga ko pumbwa kwa kipungu yende abiende saper mama bomitosa ko bandeko basi mwasi azelo kwa motuya mwasi ami bengi femme selo zana bana no mama donne-toi de la valeur nzamba ko pambola ko tindelo mutu akitoko omoni mwasi soko zo pesa valeur na nzoto na mobala ya bien oya mobala ko kumbelo bana en charge mobala na ko veiller sur bana no ko bokolelo na bango. Pourquoi? Parce que tu es une femme, tu te respectes, tu te donnes de la valeur, tu connais ta valeur. Attends na est et simba kite yeba ke na sud na ouest ko simba. Mais basi bo perdre personnalité na bino na confiance de soi. Basi ba koma kaka, basi amampuya. On a ko traverser hiver et nani angwa yebisa bino hiver e boma mutu. Bango ba kolomboka na poto. Bakufa na hiver été ce qui a na mobile pembe na été et bongo yo kaka o bleder oye o bandi ko réclamer hiver sans mobile pembe no la raté et ça de milimo impudicité vandi trop na communauté nanga o na zolo be la communauté nanga bana baso be mengi ba femme sel bo longola ba sentiment moi si longola sentiment oza mama bana ma chérie talela intérêt bana na o mobali tant qu'il est capable de somber la table dans paquet à fantate, paquet à cocate. Assomber la bango ba J. Paquet à coca fanta ça coûte combien? Paquet à coca ça 18 € et quand tu as 6 coca na 4 so qui 8. Paquet à fanta so qui 15 so qui 17 €. Ba mayana spa mine les so qui 6 € non nati. Ateli na ta 5 paquet à mayana nda ku 6. Paquet mi balé à fanta, paquet mi balé à coca, teli bana ba J ba yaourt ba mobali capable de ta miselo 500 € na mois. Et tu fais quoi avec ces gars-là? À ta 300 pambapi à côté. Et tu fais quoi avec cet homme-là? Yaka mobala kwa kotisa we loko papa kanga eloko nwana makasa kotisa na kacha kalesono leka na ngona nzila. Moi si amayele yewana. Tant que yo na moni ayote na ndaku na nga na tante bima kende nzamba otika ngate na taleli ya tika bana na ite. Bandeko to longwa na ba sentiment oza mama bana oza na sentiment lata yo nzoto mwasi basi bakomaka basi ya mampuya. Bandeko réjouis-toi de ce que tu as. Basi ebele bakomaka lelo okomona mwasi mususu akipaka bana te yekandi azomilatisa mais bana soko tali bana na mawa mama lingika baki bamona mama muto ba concurrence mama muto muziki mais bana bali ya mabe bana balata mabe mbongo neki nakana ba makeli baba muziki po sombela kamibali bilamba siko bana o bengisaki na mokili mama basi bolongo la sentiment ma chérie oyebi ke soki libala ne simba kite peut-être ozaki foti na lukana no sangisa bongo na o vanda kimia réfléchis-toi tala venir à lobby basi ebele boza ko kumba mana ba sentiment moi signyo soit tala ke intérêt na ye na bana na ye moi signyo soit mi bengi femme seule libala koto simba kito divorcer parce que ko divorcer lobi te ke synonyme ke oza moi si andumba non bolongo la kango na cerveau na bino parce que ce que simbite et sengito kabona on se sépare on se casse c'est tout chacun fait sa vie on comprend na o gérer vie à banananga
mais elobi te ke nengo zo gérer vie bana no bongo koma mbeyambe mobali nyonso koma yo ndako no e koma lokola sorti entrer même église ezala bongo te une fois pe kota ka église to kota ka église pe moko lundi mardi mercredi bakangara pe porte église mais ayo porte ma colonne e kanga makati porte ma colonne ezala ka les premiers jusqu'au 30 ouverte siko éducation nozo pe sa bana wana ni na moza ko oza ko encaisser na ba cerveau na bango bana baza ko mona ndenge ba beto tatami na ba tata moko ya mbeya batato babinga bango ba jigolo mibalo basomba kata mai na ndako batute mais akoya ko melelo ba fufu a minene ba bikuicha fufu a minene ya ya zaka kana muta ko chauffer yo mama oyo kufa kapo na ba chauffer kayo tia mabolo mona sesenga nzamba opeso mobali ya bien mibali batondi mboka o ba oluka basi mama tia mabolo ngo boko kutana des fois ba to kutana apita mususu ya zole kana Flandre ngana ole kana kati ya Bruxelles boko kutana soki eza ya yo nzamba kolongola ye na Flandre jour moko akobetaka tu na Bruxelles yo poko bimoki osata tu boko kutana nzambe aza nzambe tout est possible à celui qui croit Dieu to longola ba sentiment mama bolingo pe ba force akate okomona mutu mususu wa akangama kana mobala na po abeta kayeba bo wa bien mobala na tikata ko sombla ta kale so ta anniversaire no apesa ta cadeau te ya bana na aussi pareil apesa bino le côté mais mobala na ozo kangena wati mususu bokomona ka otingami otingami mobali ano kasoka likambo mais okufa na maladie ti mobali aza kolokota ka milimo na est na ouest na nord na sud ye pe ya pesio bino moyeba ka rapport sexuel te tatami yo eza eloko mabe makasi na spiritualité kosangisa nzoto eza makambo mabe makasi kosangisa nzoto na n'importe qui c'est pas bon mobali ana tango aza kokende kokotiaka nzoto mbeyambe ye azosala nde oya kindumba ki mobali mpo na mondo ya lelo mibali ebele bakoma kindumba koleka meme na basi mobali azobule na besoin Weston alors il fait na 4 filles pour basombele Weston akokenda beti ya oya pese mo 300 beti kuna pese mo 300 beti kuna pese mo 300 900 kokisi Weston na ya za na besoin ba mono mon tellement que diable sala ti milimo bato ndo kasi mobali bongo nde yo ko tina ndako pa boko lelo bana mama mwasi ya maile azala kana no une femme très vigilante na miso kwa aigle tala musika mwasi aza mwasi ya maile atala ke intérêt na ipa za mwasi ya mabonde ngata na mwasi ya mabonde no ta intérêt na ngala bana nga tant que oza mobali o pesa kata 500 600 terre provision na ndako nanga ça sert à rien mobali rentrée scolaire bana o katela ngata mwa 500 te sombela bana biloko pardon kimbi okuta nga na bango alors yo na vie nanga ezate sunga na continuer ko sala kango yo zawana na lambela kona skwa bilamba na saila kotu obeta kanga tatami na mbeto alors musala noni na kati na ndako nanga musala na yo ni na kati na ndako nanga alors tant que monique oza plein to tondite kwa mulanga skole te alors papa bana ko limakende baso ba bokola ka mibali bazakende kelo luka bango ngati tote ya mibali wana bambe ya bandeko basi botika ko kumba na kana ba sentiment mwasi oya komi femme sele oza mama bana azalaka mwasi intérêt boyo kanga oui mwasi intérêt ozota l'intérêt na yo personnel na ya bana na yo mobala ko ya ko sakana na yo te oza responsable te papa simba njela kende na ba 100 € na yo nana ngo besoin de 100 € sa kusa nini ba goûter bana nga wana osoma ba fruits osoma ba ngo ba jiba ya uti 100 € si na kena sali manzaka basali nga suki to basili si na 100 €. Et des fois aussi soin manzaka kama kolopa meza 65 €. Boye bango. Est-ce que yo bisanga yo zo bisanga 100 € pona sana ngoni. Na sana ngoni. Tant que ngalo to komina ndako moko te na kondi mota na ba 300 500. Mais ndako moko ngana na gérer salaire no kitoko. Na otala intérêt na ngana bana nga. Yo shina nga nzoto na nga, o shina pe éducation bana nga. Oyeli biso ni. Oyeli biso nini na vie. Basi bo fungola miso. Mibale na bambeya na mibale na bazanga tina na omona mutu avanda ka kolata lobenga loko te bilamba no nde otangisa bana nga bilamba no nde pesa éducation na bana nga to kitoko na nde ba bâtir un plus na vie ya bana nga alors tant que tu n'es pas responsable tu sais pas assumer ta responsabilité allez fous-moi la paix ma chérie moi qui est comment tambola na intérêt boye baté moi qui est tambola na intérêt ba pasteur le ba koma ko sambela ba tuna ba 10 minutes na ba 100 € ba 200 $. Bozo yo kangote pour la nini a mon énergie là pas tel yo banzambe gratuit et comme problème ton juger bango te nzambe bango da frapper bango un jour mais toi tu regardes d'abord ton intérêt tant que parent oza mama bana fungola miso mama bana ba beta ke tatami na n'importe qui te nzoto neza nzoto na donne-toi de la valeur ma chérie
Nous autres, les temple à Saint-Esprit, qu'on peut savoir n'importe qui te. On a mbongo, toi, on a valeur, on a responsabilité, les cas, on dira. On a noté quand nous autres, on a raté. Eh, naza wana soki, naza femme se na olukata mususu mobali ya malunga. Peut-être peka mususu na baki na obana nanga soute na beaucoup la bana nanga. Alors, koyela nga na baloyi ngete ba sentiment mon côté que oh et papa musika nanga. Baninga basi. Boluka peza bozala bato mayeli, basi belé bozo potana na vie. Pardon mes amis. Basi belé tozo potana na vie. Moi si azota la isusu nzoto na ete mama pesa nzoto no valeur. Bako beto tatamina miso bana ote. Bana bakoti kola pa mata 10 minutes muto aventurer mo kaza utuko melelo bangi ya mulai kuno kasoka Singapore ye wana ye kuna na ba sentiment akomi ko beto tatami kana salon. Bana bala mukabake basuba bakucho kuno za ko belela éducation na ngozo pesa bana na. Lui il s'en fout avec tes enfants. Azo zombe ya moi c'est mampouya moi c'est posa nzoto yazo yaka soulager au pied là na ye yakei. Bino bo invite mbele ba commencer la commerce. Moi c'est maïle tala musika timba. Timba ma chérie basi bolongola ba sentiment bokola bana na yo. Soki na este simba kite yeba ke côté muso e simba mama. Zane maïle. Moi c'est maïle azo ka déception te. Moi c'est maïle azo toujours na réussite na maboko na simbi bo bendele. Ozo comprendre. Cerveau bongo na la kisaki mobali. Ce corps là. C'est le temple du Saint-Esprit. On va blaguer dans l'hôtel. Tant que tu n'es pas responsable, je te vois que ma camonnaise a si au mbilinga. Alors fou quand kende. On est là pour contribuer dans la kunanga. Tu veux même la milimo à pamba. Éducation no bafoué même l'éducation ba na roba. On a construit on va déstabiliser, on va détruire en gros. Toi tu crois que tout le monde dès que au côté na vie non. Ton avis à bana na. Boye ba kateta moto bala na kawana ya uzu moto yo vanti na ndako. Soko ebe ta damina été. Azamu ta vie de prière te mama. Bana na vie baby po akomi tata na bango aza na capacité nyonso pe na facilité ko baby selo bana ala la kana bino ala muka kana bino azala kana bango opesa e confiance que na musa otiki na bana a baby selo bana. Alors moi c'est maye les ans esprit discernement timba tala musika lo yengete ko bakaka ko olanda kama mpuya abeta kanga etolo mo ya solo okokufe le tolo mo okauka kwa ndinjiri kolo nyei basi ebele bozo sa soni ngayo mobali na lobi na vie babi bolingo ekipaka te oh jeune garçon moko ba ekolinga yo o akoza ata leke pa na yo na 2 ans ponete azalande responsable po biso lelo na mokila lelo to komoka sa net ke mibala mikolo nde bazala maele en majorité mibala na mikolo bango nde bakoma ba trombe ya ba papa moko mito ebulungana. Par contre, les jeunes garçons sont responsables. Mais en majorité, les jeunes garçons, il y a un pourcentage. Au moins, on appelle ça 60%, 70%. 30% de gens qui ont ça. Ce qu'on a 30% de ce qu'on a dans mon tata, boîte à l'écart à 2 ans. Toi, tu as chose à mon collègue à 2 ans. Ma chérie, bon, on est total. Bon, on est total. Tout le monde appelle la Bible, était place baloba qui koba la quitter, non? Total, on est bon. Yo, qui me l'a mon colo kuna. Mukolo kuna na kati fufu cerveau to ese comme poussière na malili ya hiver. Mais jeune garçon oyo a leke pa nota msuna ina na 2 ans akoya ko vandi selo vie ya bana pena vie na o apesi respect. Alors bana basi tozi baka kozana na balance na maboko ozo balancer vie na yo na maboko ya kotala ke vie na ngai est-ce que na mérité na réussir to na mérité na za la défaite. Alors tant que tu vois que tu as les enfants, tu as tes enfants, tu ne mérites pas la défaite, ma chérie. Défaite et zalakate na maman bana. Non. Basi ya bande konanga basi boya awa. Maman mwana nyonso ebike libale simba te. Oza muto a défaite te yo ife réciter zanakata maboko noir. S'il vous plaît. Au sala te oza na chômage ozo sala te ma chérie. Yeba ke défaite ezana vie na yo te. Zala muto a réciter belela nzambe longola ma sentiment na nzoto na yo. Basi trop bolingi nzoto. Communauté na nga basi bakoma kaka mampuya sur mampuya. Ya ngo bakoma ko satira ba n'importe quoi que nous sommes ba concombre ya komitia kabino moko parce que makama mabeleki. Moi sozo zo tango sambela to ye to boite nzoto tango senga posa na wes eyaka. Mais soki mobala zate. Ilobela nzambe longola nga ba sentiment oyo na moment oyo muto azate pe mena nga papa na koya na ekobote na sala ba bêtise te na zana besoin na construire vie na nga na ndenge ya bien pe avenir a bana na nga ezala meilleur.
Et l'eau qu'on est colonga parce que ce que tient mon esprit na on de vendre. Nzamba oti côté ma chérie. Mon côté aller là nzamba oti sama solo. Mais basi to comment kabato mampuya. Au moni au vendre mobile azato ke so ma concombre na bato na supermarché yo bandiko mi kotisa. Ti on rekuta na mutu moko ali boma momeli bangi moko na coin asala ka ozotala te bakata nzoto za na ngote. Simon nzamba pesa boto nzamba pesa ozo mettre en valeur te. Momeli bangi moko bonda abandiko ya ko nyataka o tatami. Nyoso na ka pa balo ba ke na vie de couple. Moi so aboko la mobile mobile ki na musala te yono ki na musala ya mobile. Ozo kangota kilote. Bande konanga na ebisi bino ba femme seule nyoso bo fungula matoyi. Mama mwana nyoso oyo ebi ke déjà na sina divorce et simba te kotoyo, yeba ke kotoyo ko simba. A une seule chose à moi c'est mayele. Moi si oya bota déjà aza moi so za toujours na bolingo intérêt pas mobali. Intérêt mes apota l'avenir à bana. Intérêt mes apo yo moko za la bien. Te que yo souffrir. So que so souffra qui bosso ko ngate pour la deuxième fois zonga. Non, à moi que vous êtes naïf. Vous comprenez? L'homme sage voit le mal de loin. Moi, c'est un maïe là, il va se construire. Dès que moi, c'est un maïe là qui ne peut se faire déstabiliser ni peut se faire détruire. Ma chérie, je t'invite, message aux aïeux. Yo, oh, laisse ça comme il balle. Dès aujourd'hui, maintenant, vous binissez là, irresponsable, là, jigolo, nanda. Akende. Atazana bouboulou, à mon maman, fouillez du banda. Quand ta vie de prière, les lanzam de longola, va sentiment, wana. Sentiment, n'est qu'aux ongati, mon kozamba, peso, mon bala malam. Tant que mon bala malam, moyen, nous te l'obé, lanzam, binissa, va sentiment, n'est que musika. Nzamba tika bala nete. A moins que vous kolata moli mona comme ça ba bêtise ma chérie. Hein? Mi bali yana ba comme ça kana bato. Mutu moka zo matana ba si 4 5. Akoye pa na kosi akepa o ya zumbongo. Akikuna kosi akepa o kuna zumbongo. Ya zo ko kisaba besoin ne ba zo tikira bino ba semence ya mabe na banzoto. Ozala ki muto réussir na vie. Ba uti ko zo moli mo pa Gloria kuna ba ina we pa Florence, ba no we pa Florence ba ina we pa na. Bozo sala ka tour de contrôle ya milimo mabe. Kuna za ko kota mbe ya zo ta intérêt na. Alors mes amours, faisaient très attention na babolingo. Ko beta tatami eza kitoko me boye ba keto kabola milimo. Tatami eza eloko mabe na ndenge spiritualité. Mama bate la bana. Ma chérie tala intérêt na ona bana, no surtout intérêt bana. Moi c'est maïe la lukaka à réussir na vie à se construire. Te que oya ko se déstabiliser. Vraiment bo tagelenga na ba femme saine nyoso o batambola kamaele na bango zalaka ko kokate. Quand tu fais l'invité no ko kisa maele na bino. Moi, si nyoso atala kabolingo d'intérêt. Tant qu'il n'y a pas l'intérêt, ma chérie, les cas. Les cas, maman. Nana bana. Non, les cas makasi. Non, les cas makasi. Na poto. Non, les cas makasi, maman. Atali bala en Afrique. Ce qu'on monique, li bala les oya. Ba bengi son Afrique. Tant qu'intérêt, zate, ma chérie, pour na bana na yo. Oh, ba ko foute lo ba biya vacances au Keyo. Pemi na bana tranquille. O longena na ba hiver, ba preta, ba automne, ba été, okena go pema na moi Afrique. Tant qu'intérêt, madame, vous êtes ma chérie Vanda. Moi, ça m'a dit, ozo talande intérêt na yo. Tel que kumba makana sentiment, moi, c'est pas bête à quelqu'un tatami au félé. Moi, ça, il a un ba dépense. Bon, jour, ni mon bana, on sale, on va dépense. Jour, ni mon bana, on compte, on a magasin, son bleu, de payer là. Moi, anniversaire, à moi, on a et puis à ça, il fait, tu bois. Tu n'arrives pas à réfléchir, ma chérie. Au cause de la bête, à votre tiwa, puis jusqu'à quand? Ozo kena maïle, dans mozo bawana. Moi, c'est à maïle, à sanisaka bongo na. Moi, c'est à maïle, à tala, comme si quoi aigle. Moi, si assez à bota, so pas déjà ma kilo, et puis que beauté n'a pas kaboli na ba nanga. Azaïso, moi, c'est à sentimenté. Bête à esprit na tatami à pas en pambate. Non. Oyanga esprit. O bête à tatami au félé, Nazana te pour na s'amuser dans notre nanga. Nazana n'a besoin de récite. Tant que la monde nous a monté malonga te papa, le cananzila. Aux responsabilités. Oh, quand tu as ta provision à 700, 500 à moitié dans nanga. Alors passe. N'a besoin d'en non, continue à se faire nanga, ti ako exaucer prière nanga. Vraiment, bande ko basi muke na zangi na mona tong na lopo na bino yango wana. Quand tu fais encore et toujours, mon mboka alobi to koza toujours simba na la main dans la main jusqu'à la gare. Partagez, likez, commentez, bo taguer ba ona no ba. Continuez na page nanga te. Ba ya ba zo mate ya kitoko, to zawana to kozalaka toujours entre nous les Congolais, les Angolais, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, to zala toujours unis, ça c'est la famille. Merci beaucoup mes amours et à la prochaine. Bye.